audiodialogue.com. Bana poto bana kina pesi bino bambote na bino bato bolandaka biso bato bosepelaka na Nadege Mushinga na pesi monde entier mobimba bambote na bino bato bosepelaka na émission na biso bato pe bosepelaka na chaîne na biso eza lelo Nadege Mushinga aye lisusu aye kolobela aye kopesa aye kotalisa na pesi mbote na Francine Ngembe na pesi mbote na Francine Ngembe mama oyo asala kanga mama oyo apesa nga bilengi na pesie bambote na emingi makasi na pesie lisusu bambote akoleka mwaso ale kimonganza nelengi mwaso apesa ka ba sentiment na bana nae yango na pesino bambote na bino na pesi esika ba yambi biso na moma oyo tozo sala emission na biso awa na agora eza salle de fete moko ya munene ba fete belele kaka awa na bandi emission liboso na lobela ki agora agora eza awa na bon marché na hotel Phoenix soki okoti esika bazwaka ba taxi ya Victoire na bon marché en face ya ba taxi Victoire wana babengaka ngo Avenue Canivo salle de fête agora agora ezawana yango na pesi bino bato bokozana ba posa ko sala ba fête na bino ezana na poto ezana wapi wapi soki boye na Kinshasa kobala salle de fête agora eza salle moko bon na ibinde na kolo bate kitoko makasi ndenge kabino bomona ngande na zaraka eske na kokopo nilo kwa mabe jamais na kokopo nilo kwa mabete yango na pesi bino bambote na bino na zulu ba sirbasi basi obatika mibali na bango ba vide basi obakokara bango kosiba mibali na bango te basi obakokosala ba sentiment te yango na opese la bino na zolo bela bino sir sentiment papa eyaka ndenge nini sentiment papa ebandaka ndenge nini papa abandana ndenge na sentiment na ye papa pe atuna ramwasi ndenge ni na ndenge na ye binga ndenge na za awa soki na moni na za na mobali na nga na kutai na mobali na nga il faut to passer ba rapport na biso il faut to sibala na biso e ke sala nga ndenge nini na koluka moyeni ni o na kokosala ke papa na nga mobali na nga ayuka sentiment wana ya rapport sentiment wana oyo ndenge nini to kokosala ndenge nini to koki kosangana po to sala ba to sibala na ndenge na biso bon mwasi nyonso ayebaka te eza na mwasi mosusu ayebaka eza na mwasi mosusu ayebaka te me mutu ndeti nga ndenge na za boye soki nafani na mobali na ngai toza ndako moko na koluka na yeba ndingi nazosala nini mobali na nga asepelaka nango nini mobali na nga ningaka nasala po ye azala yango nga nazopesela bino bato bolingaka ngai nazopesela bino basentiment mpo nazomona mibali ebele bazokoka lisusu basi na bango te bakomi kutu tika nga nafaa na nga na vi na nga na otika lisusu kobala te na vi na nga na otika lisusu kolinga te bon obala te otikala kolinga te mpona nini mpona nini ote nakutana na bakwi ebele na vi nalinga kutu nakutana na bapasi bakwi ebele basi banyokolanga basi basalabu nazwa mwasi mosusu kutu nakokaka te mwasi ana ba vi eleki emingi natuni papa vi eleki mingi na ndenge nini na bi non nga na vi na nga nakobala lisusu te poferi nalinga mwasi nafuti ye mbongo asiminzela ke yango na oloba na bamama bomoni badesizio oyo bapapa bakomi nango ke akobala lisusu te akolingani lisusu mobali abala te mpona nini bino bamama bozala bankotro bozobatela mibali na bino te bozokipe mibali na bino te mpo mobali mosusu akokoya boye likola mbetu alala sentiment na oyo opesa ke okomino olali na yo olali na yo ozolinga lisusu te papa atushe yo papa simba yo mpona nini eza eloko oyo etangami ke mobali asala mobali ayeba ndeni kozala na mwasi na ye me bamama mikolo bakoma kotinda mibali na bango na mabe azotinda mobali na mabe ke nga na kosala na ngai te naza na temps ya kopase rapport nao te naza na temps kosibala nao te mpona nalembi nasali mosala mi nalembi so moi mama akomi bongo fa kofungola miso ya mosusu mama azwi mpe mwa mutune ya bien libanda azosalaka ye malamu azopase rapport malamu bazosiba na malamu bango mibale yango wana ye papa azolinga lisusu
biloko anate mama soka simbi papa boy papa pa lobite nga ko simba ngate papa pe soka simbi mama boy mama bite ko simba ngate nazo tuna ba papa pourquoi makambo wana eyela kabiso pona nini ke lekto lali nombe tu mongana simbo bolobi ko simba ngate mama pa simbo olobi ko simba ngate papa simbo kolobi ko simba ngate eya kaka pona nini pour l'air to bala naka mitema nyonso za kabiso ya kokita ke na bala mwasi oyo poto za na ni bien mena suka libala ana na muna ba problème eya kana ndaka mabala trop ke papa simba mwasi bo mwasi bi non na sana tana te ko simba ngate mais l'air to bala ni sentiment libala ana eya kaka biso ezala ka bien mais l'air ba problème eya kaka et simba kali susute na on pesa bino balandi na biso na on pesa bino mbote na bino makasi bato oyo bolinga kabiso bato bo sepela kana biso bato oyo bolandaka émission na biso chaque jour bato oyo bo sepela kana émission na biso tozolo ba sir maman sir papa pona nini l'air to bala maka ezaraka elengi ozomona ke muri bala boye oyé osala libala na yo ozo sepela na ba famille na yo ngana bali er mususu kutu ozo seka baninga o kutu babala kate yo komi kutu ko seka bango meler ba kobala on lero koma na ndako alibala ban komo ko bweza kana ndako alibala nanzo comprendre te yango tozo lobela libala ler babala na ka il faut bwe bana ka bizaleli il faut o comprendre ke mobali nini oyo azo balanga mwasi nini oyo azo balangai oyo azo linganga na bala ina tye na ndako est-ce que ako supporter mabe na ngai est-ce que ako zala kaka mwasi oyo asepeli afananga mabena bisengo ako siportango yango tozo loba pona ba papa papa pe mususu ako zala abala mwasi abaline mwasi ako mpe ko souffrir mwasi na ye kitokote po eke koma ke mama tika na ndaku alambi a prepare ndenge zalaka papa mobile lera zo ya ebike mobile nanga lera koya fonga na sepeli sa mobile nanga na pese bilengi na ebandeni toko sala mobile lera kokoma mama chelie mai na ndaku asukola asukoli ne mai na douche akoti douche asukoli a prepare papa e koma likola mbetu papa abite na lembi na za ya kolemba mwaina sala lisusu ezate yango na olo bela ba papa bino mungu tinda kabasi na bino na mabe bino mungu botinda kabasi na bino ba koma na ba via mabe pona nini koma ke yo papa obali mwasi na yo ata kutoza ya kolemba meba yebi saka mwasi ndeni ifo kosepelisa mwasi na yo kotelisa mwasi na oke te na za ya kolemba mota savati kato sala tawa moko kaka moko moko wana sala bien me yo kubo ya no na za ya kolembola ayo bina tongo otelemi okoti djusho tikimbongo ya biloko na table okeino ko sukola olati pokeno musala bo mama la ngazotika ba ide wana musasa akina mo poselo omobwe okokiseli eposa nate mama eluka sa nini abimane di banda akindo kutana mibali mususu yango bozolo ba obasa mabala ba komina ya kindumba basa mabala bazo supporte suko fa na ndaku te ba komi ko bimana na ndaku batu bazotinda bango na mabewana batu bazotinda bango na makanta mabewana ezabino ba papa bino ba papa nde mtu bozotinda ka ba mama bo basara ka mabe mingi na bavi basara kama beba bimaka na bango na basi na bango misusu ba kenda kukuta pena mibali na bango misusu nde bino mo ba papa be okenda kukuta na basi na bino ao ba basi na bino balabala okuta na bango po nini e msusu pe mama deja leur yozo koma na posa mama me mama deja posa nao esila na ngokala po libosoro kazaki na posa nao obandaki kokokise makokite obandaki kosimba ete obandaki kosalelo umokote yango pe mama kokakite aboyaki na ye akendaki ne koluka molonga na ye mususu na libanda oyo abando kopese posa oyo abando kokokisele ba posa ana oyo abanda kosiba ye bien oyo abanda kosale makambu oyo esengeli mobali asala yango nazolo bana ba papa botika ko regrete ke mwasi na ngaza na comportement mabe mwasi na ngaza boye mwasi na ngaza sala kibo ezabi bino moko bozo pesa basi ba ida mabe bino moko bozo tinda ka basi na kindumba bino moko pe bozo tinda ka basi na mabe makasi po mwasi azalo kola fleur mwasi alinga kontsuluka te mwasi alinga kobetela te mwasi alingi azala na mobali ne ba kamaradi pe ba monake mwa mobali na ngape azali apesi ngape
alinga apesa nga pe bolingo alinga kapemi eto fana eto sala kabiso mibale me koma ke bino ba papa bolinga kateke mwasi oyo bali o meme na rythme ndenge oyo bale la kie na moni ba papa mingi biso nyonso basi ama ya libanda na basi ya ndako tokomi na biso ndenge moko tokomi ndenge moko tozo sa mobulu esika moko tozo kuta na kibombande esika moko okomona mwasi o aza na mobali ne na kacha ndako azo bima deja ke azo koma kolinga mobali mususu libanda poke nini mobali oya balaki mobali akuta na kine na ndaku azali susu mobali malamu te akomi mobali mabe liboso na ye pona nini ba papa botika eloko wana eza bien te lariozo bala mwasi ezake eza te ke obali mwasi omone ridwa ndaku mwasi paza na sentiment ke er moko bobimi er moko bokei bosali makambo na bino er moko pe bokuta na bino pe bokei bosali makambo oyo esengeli po bosala esala bien yango wana nazoloba ke mpona nini bino bozosala bozokipe makambo wana te bozokipe makambo na bino ya kosala te eza kitoko te me mobali ifale azalaka na mwasi na ye ekesala bien makasi soko ozokipe mwasi na yo ozolanda ba comportement ya mwasi na yo o eloko o mwasi alingi yo pe okosepela mingi pe osala ngo mpona ke mwasi no ayoka sentiment mwasi no abima lisusu libanda te yango napesi bino balandi oyo bolandaka biso napesi bino bambote na bino makasi napesi bino bambote na bino makasi oyo bolandaka biso oyo bosepelaka na bemission na biso ekesala bien mpo emission lelo nazolobela sur papa na mwasi ne na ndaku ndenge nini bolingo ezalaka ndenge nini tokoki kofanda na ndako ya libala ndenge nini mobali akokobatela mwasi ne ya libala ndenge nini mobali mpe akoko mena mwasi ne nzoto te likola mbetu mpo tozomona basi ebele oyo bazosala bamariage bazobalana sukasuka baprobleme ekomelaka bango na bandako na bango yango napesi balandi biso oyo basepelaka na biso oyo balandaka biso nazopesa bino bambote na bino makasi napesi Francine Ngembe mwasi ya kitoko vrai sheri ya mboka oyo napesi yo bambote na yo mama oyo apesaka bilengi mama oyo alukaka apesanga kimia pepe mama kasi napesi esika tozosala emission na biso eza salle de fete agora mabala elengi elekaka awa mabala oyo soko koti kosala libala yano na kati ya salle de fete oyo nabandi libala yano ata mokolo moko eketikala koboyana te bokotikala koboyana te mpo esika bosala feti kimia ezali pe elengi makasi eza esika wana agora toza na bon marché na Phoenix salle de fete wana eza esika wana soko komi na salle de fete wana okomona agora eza wana bolandaka emission na biso mingi ekesala bien yango napesi bino nyonso balandi na biso oyo bolandaka biso oyo bopesaka biso bilengi napesi bino bambote na bino makasi nasepeli na bino makasi tala kaka sans bino biso mawa to yango naleli makasi naleli kitoko lilo mibali oyo babalaka basi ya kitoko mibali oyo balingaka babalaka basi na bango mibali oyo mpe balingaka bapesaka basi na bango elengi nazopesa bino bambote na bino mibali oyo bakipaka basi na bango na kati ya ndaku oyo batiaka basi na bango kimia oyo bapesaka basi na bango kimia oyo batangisaka bana na bango malamu oyo bakipaka mwasi ne na ndako ayebi kosombela mwasi ne elamba ayebi kolatisa mwasi na ye ayebi kokipe mwasi na ye wana napesi bino mpenza bambote makasi bapapa bozalaka na basi na bino bongo ekesala malamu napesi mpe bambote na bamama oyo bakipaka mibali na bango bamama oyo bapimelaka mibali na bango nzoto te napesi bino bambote na bino botalaka bemission na biso malamu eza emission oyo epesaka conseil ya ndako ya libala epesaka conseil ndenge nini okoki kozala na papa ndenge nini okokofana na papa papa bayambake ndenge nini likola mbetu papa basalake ndenge nini yo sibaka mobali no ndenge nini mobali nolera utaka mosala ya kaka eske olongolaki sapatu eske osukolaki makolo ozwaka tan ya komeme na douche papa kende sukola yango ozomona bapapa ebele bazobima bandaku ya libanda
pour ma maman, bozo comprendre vite, bozo comprendre vie na binote, ndenge nini vie e koko zala, ndenge nini vie, ndenge nini na koza nanda kwa libala na ngai, na kofa na mobali na ngandenge nini, na kozwa soin ya mobali na ngandenge nini. Yango na zo pese la bino, ba papa bo nyoko la ba mama te, ba mama pe bo nyoko la ba papa te, po eza bolingo, ler to bala na katolo baka pour le meilleur, pour le pire. Yango na zo lo bana bino, tozo lingana, tobo ya nate, toza la bongo, nanda kwa libala. Me papa kopi me la mama nzoto te, mama pe kopi me la ka papa nzoto te. Po sori bozo pi me la ba nzoto, eza kitoko makasite. Mabala na bino, ebanda ko ume na te. Yango muna ka mobali moko a bali a, bali a, bali a, po ya nini. Azo kuta anabasi mwona vina e, esengeli bango te. Azo luka mwasi moko oyo, akondima e, akofaa na e. Tisuka vina emo bimba. Na pesi bino balandi na biso mbote na bino makasi. Oyo bolanda kabiso. Limeona biso ya telephone. Ba mama pe bobengaka biso mingi. Pobo tuna kabiso pe ba question. Eke zala bongo. Mama moko oyo soka zana problem na libala na e. Akutana na problem na libala na zolu ka konsey. Bobengaka biso. Toko pesa konsey. Toko bete la peli solo na yo wana na emisyon. Toko tchako mbono te lo omote, me toko beta ka li solo anan emisyon. E sa la biso pien, li meron na biso plus 243-085-29-04-46-4 na souka. Plus 243-085-29-04-46-4 na souka. Yango na zo senga, na ba balandi biso obo linga ka biso, obo landa ka biso. Ba papa, soko zana problem na mwasi na yo, omonike mwasi na yo, azana ba problem na ndaku no, akipako biente, aswanya ko biente, ayebi atendenge basukola ko bilambate, ayebi apime na ko nzoto likolambetu, limera telefona biso angwana, benga biso, toko lobe la siri problem na yo, toko talisa yo, pourquoi ezo kome lo bongo, toko talisa pe pona nini, ezo koma, esko melo na ndaku bongo, oko ma papa miterengano, obi makalibanda bilinga linga, keba okokuta na maladi okutu, eketika la kobomo na vina yo, fobo eba ndenye okozwa, swen na bino, ba mama pe, bo kipaka ba papa mingi na ndaku, bo lande la kamibali na bino ba swen na bango, bo zara kabiena mibali na bino, mwasi wa ebike mwasi wa babala, afana na ndaku wa mobali, jamais akokopi me na mobali nenzoto, jamais akokopi kisa, ato sala ki musala ngondenge nini, musala nele kaki yo poa, musala nele kaki yo na pasi, okokoko malaba nivote, okale mobali na yo, mobali no aboya, asiba yo te, ozo pekisa mobali na yo, likola mbetu, asiba yo te, eza pasi, eza pe, pasi ya koleka, eke sala bien teke, mama oyo, alingaka mobali ne, apime na mobali ne, nzoto. Na pesi bino balandi na biso, bolanda kabiso, na pesi bino bambote na bino makasi, bato bolinga kabiso, na pesi bino bambote na bino, lelo tolobeli na biso kaka, sirba mama, sirba papa, pona nini, papa soka ewuti musala komi, ata bima kilipanda, akopime na mama nzoto pona nini. Pona nini pe, mama pe, papa soka komi sirio, akopime na pe, mama nzoto pona nini, yango nazo pesa bino balandi na biso, mbote na bino makasi, emisyon na biso, ekomi na suka, bato balanda ka biso, tokomona na nabino, mukolo oyo, samba kolinga, na pesi bino ba bizu na bino, na pesi Francine Ngembe, na pesi o bizu na yo, bambote na o makasi, kitoko lilo, pe mayaya, pe manazo kokate, yango na pesi, congodialogue.com.